Carine mokonzi na nene ya kelokelo likambu nini eza koleka. Yoka na biso na yo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord nene ya na yo na ba chinois na poni ba chinois nene ya na obi boye nene ya kelokelo yo nene ya kelokelo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord bye na ndimi ok oui na liboma na liaka na fulu na poni ba chinois. Nene ya kelokelo olingi nini na Carine mokonzi. Yoka na biso na yo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord nene ya na yo na ba chinois na poni ba chinois nene ya na obi boye nene ya kelokelo yo nene ya kelokelo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord bye na ndimi ok oui na liboma na liaka na fulu na poni ba chinois. Carine mokonzi alobi yango nene ya kelokelo na ba chinois aponi ba chinois. Yoka na biso na yo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord nene ya na yo na ba chinois na poni ba chinois nene ya na obi boye nene ya kelokelo yo nene ya kelokelo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord bye na ndimi ok oui na liboma na liaka na fulu na poni ba chinois. Nene ya kelokelo est ce que a traite Carine liboma? Yoka na biso na yo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord nene ya na yo na ba chinois na poni ba chinois nene ya na obi boye nene ya kelokelo yo nene ya kelokelo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord bye na ndimi ok oui na liboma na liaka na fulu na poni ba chinois. Carine andimi mpo na ba chinois na ye akoma liboma to likambo nini? Yoka na biso na yo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord nene ya na yo na ba chinois na poni ba chinois nene ya na obi boye nene ya kelokelo yo nene ya kelokelo na ba chinois na poni ba chinois on est d'accord bye na ndimi ok oui na liboma na liaka na fulu na poni ba chinois. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Nene ya kelokelo ayebi ndenge azali kosala ezali mabe mais azo continuer kosala. Nene ya kelokelo ayebi importance na valeur ya ba chinois mais azo continuer ko provoquer Carine Mokonzi la baronne. Aza kokanisa makambo ezali kaka ya tango ya kala ou bien azosala yango na nko, alingi alakisa ke ye Nene ya kelokelo azali likolo ya ba chinois. Est ce que ba ndeko oyo eza kindoki te? Pourquoi Nene ya kelokelo motema makasi boye? Carine mokonzi ba chinois na ye alingi bango na ndenge moko oyo ba chinois na ye balingelaka ye. Carine mokonzi ba chinois na ye azwaka bango na importance moko ya kosakana te. Mais nene ya kelokelo mutu moko ayebi pe valeur na importance ya ba chinois mais botala makambo oyo asalaki soki bolandi direct oyo eleki na chez mokonzi officiel bandeko ekosala bino pasi. Ekosala bino pasi. Comment azoyeba pe bien Carine bayebisaka ye bien na prive tin lelo ayebisi ye na public importance ya ba chinois importance ya vie oyo ya ye Carine Mokonzi sens ya vie ya Carine Mokonzi na kati ya poto Nene ya kelokelo ye moko pe ayebi yango mais Nene ya kelokelo soki aluki makambo ou bien basali mesentente na ndeko moko ye alobi asali makambo na ba chinois ba chinois bazali plus de 100 000 mais Nene ya kelokelo soki alingi aloba mabe alobi mpo na ba chinois nyonso plus de 100 000 soki likambo ya malamu alobi kaka nkombo ya moto moko abosani ba chinois bazalaki ebele soki alobi malamu mpo na ba chinois alobi yango kaka par hasard mais nene ya kelokelo alingi nini na Carine Mokonzi ye alingi nini bandeko ntango naza koloba na bino heure nyonso rando ezali rando se ebandaki na cc eyebani kote ekobanda te me bato nyonso papa robo yolinga rando papa robo oza na kindoki papa robo olingi bana bato basuana no bandeko esini ya rando ezali eyebani te soki ekobanda wapi nene ya kelokelo akokaki korepondre boye te na direct pa ya Carine Mokonzi na chez Mokonzi surtout ntango Carine Mokonzi abengi ye alobi nene ya kelokelo naza en direct entre temps nene ya kelokelo ye moko mpe kuna aza kotala deja mpo alandaka Carine heure nyonso mais bomoni reaction na ye or que na moment wana ayebi ke Carine ba chinois na ye baza bato ya liboso ayebi ke Carine aza mama YouTube ezala aza camarade na ye eloko alinga kosala komikitisa alingaki kondima nyonso Carine akoloba nsima nango soki akopesa explication ata na prive mais ye atie gros dos alingi meme atraite Carine de liboma mais Carine avec amour avec patience aza kaka na maîtrise apesi réponse soki naza liboma naliaka na fulu alobi kaka mais quelle patience Carine azalaki nango envers Nene ya kelokelo Nene ya kelokelo bato oyo baza kotala ye ba chinois ebele mpe baza kotala ye soki bato bayebi ye mpo aza moninga ya Carine Mokonzi elingi koloba Nene ya kelokelo abenefisiaka na nkombo ya Carine abenefisiaka na ba chinois me Nene ya kelokelo likambo nini na Carine Mokonzi osali soni ya kosakana te osali mabe moko ya kosakana te nga papa robo nazo souhaite ofrene bisika wana mpo besigne ya bisika rando ekobanda eyebani te me besigne oyo ezolakisa ke moto aza komiteka Carine Mokonzi en direct tozomona deja Nene ya Kelokelo aza kosala parti ya bato wana nalobaki yango bien Nene ya Kelokelo kozala na Carmen Odia kozala na Mura de la presse egal automatique bazali na Miriam Mokonzi indirectement ou bien directement. Natiaki mayi na monoko te, eloko natiaki na monoko ezalaki kaka bonbon. Nene ya kelokelo, likambo nini? na la baronne moninga na yo bolobaka moninga azwi sepela nga papa robot ntango nalobaka na bino monunga azwi felicite bino bolobaka non wana motema mabe fo sepela kosepela na yo yango yo nene ya kelokelo Reponse okopesa na Carine ya kosepela na ndenge azua ba chinois, azui ndaku ya sika, beaute ebendani lisusu. Bien sur azo continuer toujours kolela tigre noir eza mabe te eza kaka bolingo. Mais pourquoi nene ya kelokelo yo okosala boye? Hein nene ya kelokelo En tout cas na kamwe pe na bangi yo. Tikala malamu, batela ba soso na yo et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss de boss.